Télé 24 Live, votre réseau d'information. Bonjour, bonsoir, na batutu bazotala biso sur télé24live.com ezali ngai Julie Poya Lama Alain Kindeki Toronto Canada. Donc toyende tolobaki na émission na bino tokoloba soki makambo koloba ezali tokoya pona kolobela ezala makambo kuna na mboka ezala awa partout oyo nyonso etali pe communauté na biso congolaise tokoyeba na koloba na yango nazopesa lisusu mbote na bato bazotala biso ba ope bazali na ba sujet mususu ezotungisa bango bokoki kobenga toujours na numéro na biso ezali wana 001 416 877 0966. Donc soko bengi opesi sujet na yo tokoya kolobela opesi eloko ezotungisa yo tokoya kolobela yango to makambo pe ba sujet pe ya mboka kuna bobengi toujours soit yo moko polingo leka na émission oloba tokopesa toujours donc accès oloba. Voilà pona tokende mbangu sujet ya lelo na kopesa malobe pa Alain Kindeki to solola sujet ya lelo pona batu babengaki biso télé 24 mingi pona makambo ya sujet ya lelo na makambo etali ba makambo bambongo banini yango tolobaki te tokoya kolobela yango comme ça pona ezala teke biso toya kolobelaka bato songolo. Donc tolobelaka bato nyonso soki oza na sujet opesi tokoya kolobela lokola ezalaki baapele elekaki mingi bato babengi telema ebele kobenga semaine mobimba yango tobaki te samedi soki tozwi temps tokoya mpona kolobela sujet oyo bamama babengaki bandeko na biso congolais babengaki nde bomoni biso sikoyo toye mpona kolobela sur sujet wana ya makambo etali bambongo na yango nazopesa maloba epai ya Alain Kindeki. Bonsoir. Bonsoir na bandeko to bazolanda biso na télé 24 ndenge toprometaki bino lelo à midi fala tozala na live mpona kosolola na bana mboka makambo ezoleka na biso na communauté excusez nabongisa témoin nanga awa mpona kozwa bacommentaire. Voilà, kozwa bacommentaire ya émission na biso ya lelo. Merci na bato bazali na patience ebele ya kozela émission na biso ya lelo bamingi eza ya koloba bandeko bokota bopartage mpe émission na baoyo bazelaki mpe po baninga mosusu ta mosusu balana na ligne te mpona tokabola lisolo na biso ya lelo. Titre émission na biso ezali mama azali koescroquer bato mbongo na Toronto point d'interrogation nde tosalaka ba émission na biso ya télé 24 tozalaka matoi mibale likambo ebandi tokotiango ba 6 à 8 mois déjà makambo ya escroquerie na Toronto. Lelo toye liboso na bino tomeka koexpliquer bino parce que tozwaki témoignage ya soi-disant mama oyo mpe balobi azo koescroquer bato et puis tozwaki témoignage ya plus de 14 personnes oyo bato babengi biso mpona kopesa batémoignage na bango na makambo ezoleka na Toronto. Bamosusu balobi tanga kombo bamosusu balobi kotanga kombo te ambebelebele mais tosalaki bamesure wana nyonso tu mibale nangi nabeta na sete mwa moke avant nazwa dossier parce que dossier eza mpena monene avant nazwa dossier le temps bandeko bapartage mpe émission bandeko baza bakoti te bakota mpo to banda nzela moko baémission biso tolekaka tosalaka. Je pense que majorité ya baémission tosalaka eza fondé tozalaka mpenza na bapièce ton tolobaka ke na source. Donc so omoi biso tovandi abo vérifier baémission nyonso plutôt toloba ezalaka ya solo et puis tokendaka tosololaka na parti oyo bakize ou bien parti adverse tokendaka tosolo na bango mpona oya kopesa bino basujet eza na histoire moko tokosaka obe toinventaka eza te toza mpe bato bazalaka nime te soki azwi problème bavérifie te aye apesi mbamo lisolo biso toza biloko wana te parce que toassiste mpe na bakese nde tolobaka na baprocès ebele ya mboka oyo mameleka tobosolola babokosolola tobengi kote oyo tobengi babokosolola basuki na cour akati makambo oyo agane oyo aperdre.
Donc c'est ça, Moussa na biso yango na toya raté pour tout ça là qui base des bateaux basala kabazali ayoki a vérifier te balobi après information ezaki ya lokuta. Donc histoire o biso ba pese biso yango ba mama ba bengaki ebele ba bengaki ba pasteur ba bengaki ba tebele bazwaki solution yango te. Alors tozwi ba pele ebele ba susu balobi papa to benga te papa koloba te papa soko lobi ekosala bapome ebele papa soko osali ekosala boye ekoaffecte bato ebele. Alors oyo tozoluka to kata histoire wana fleur wana makambo wana nde ezokende eza ya solo eyo eza ya lokuta avant nazwa nafungola parenthèse dossier mpenza histoire na biso eza lelo tozwa badossier ebele awa tozwa mpenza badossier ebele mosusu tozwa yango totiki yango na communauté asala mosala na ye mosusu eza na bapays mosusu eza kuna tosala effort totiki yango na baprésident bien na bato baza chargé ya mboka na basala so tomoni eza ya koloba te bandeko ebele baokanisa bango baza plus chrétien nde balobako bien baza religieux koleka bato mosusu soit disant mpo bokendaka baeglise mpo bokenda bana non bato basala na morgue yo kinopekisa bango bakunda bato te mpo bato baosila na okufa. Donc eza mosala na bango basaka na morgue bakundaka bato bakufi bakundi yo mpo osambela okopekisa ye te kasala yango te parce eza mosala okoya mosala nyonso tu mosala okoya biso tozosala eza mosala biso topaka mpo toédike mpo toinforme masse ya biso ndenge ezali. Mama moko abenga biso awa mpo se dossier wana eza na bacour eke mwa mosika me na tanga kebe na molai te kabengisa bana na ye baya awa na bana bayaki awa mwana moko andimaki aza ndoki bapesa biso histoire côté moko mais tosala totrouva côté ya mama totrouve côté ya papa tosala yango mama nalobi ake plus loin alobi papa soki tembe bobenga pasteur moko na benga awa aya avant nazongisa bana okishasa badelivre mwana oyo pasteur moko ya monene ya mboka oyo na Toronto bataka Toronto bayebi mama na peso azolandanga na yebi te mpo histoire yango totika na maboko ya bato bazo baservice oyo eza compétent baolandela yango mpo bayeba nde nini akozongisa bana wana awa pasteur ya monene aya po mama na biso ese kokosambela mwana oyo oleke nazongisa bango balongola yeki ndoki obi réponse pasteur wana ya monene ya mboka apesa abi mama ngai na okoka kodelivre mwana oyo te abi naza apte te ya kosala délivrance voilà. Donc mpo nayebisa bino ke ntango bino bokenda kosambela bozoke biso tozwa badossier ebele obengi mpe na pasteur yango aconfirme mpe likambo wana eza ya solo mais so toye toloba yango awa bolobi ne juge point mais bible mpe ezoyebisa biso na Ephésiens 5:11 oyo baza na babible ebolanda il faut babilo mosusu tokondanaka yango mpe yango tomona baeglise lelo pasteur ka ye moko azwi tous les 5 ministères d'église ye moko évangéliste prophète apôtre ye moko nyonso tu oyo babiloko neti ya badelivrance wana eza na bato oyo baza makasi ata oza pasteur soki oza na don wana te okosala yango te mais soki biso toye toleki na plateau mpo toexplike pasteur ye moko aloba azali na mboka oyo batémoin bazali ke ye akosala délivrance wana te eza na compétence na ye te atika mwana wana histoire ya mwana nati lelo bato ebele bayebi oyo bazalaka na communauté mamebele bana na suka bango esuka wapi mpo na pasteur akobaki akokoka te mais ntango biso toya koloba bapele multiplie na butu bapele ebimi ebele pourquoi ozojuge basala nzambe wanini makambo ebelebele wana ezalaki bref mpo tofungola mwa tofungola parenthèse mpe tokangi yango naosenga dossier ya oyo tozwaki ya mama esikoki mpo tokomi na système ya badossier sikoyo mama Julie asalaki mosala na ye yango oyo akomaki makambo nyonso tu oyo ya dossier yango ezali awa nazofungola yango tozosolola na bino likambo ya escroquerie na Toronto bato balobi tanga kombo lobe eza nani pesa biso baversion mamebele voilà biso yo toye telefone na biso tolobaki eza wana ezali mais soki otrouve ke eza ntina kobenga eza te kobenga te parce nazopesa explication claire oyo ya makambo oyo escroquerie awa na Toronto bandeko bapartage ndeko pengiki lelo na bayi kuna obwaka mama banga te po ekoma ndeko wana mutu ta musu ye mutayebisaki bino
tant susu boye lelo na caméra na lingi pe lelo équipe technique te ngai nazo sala nyo surtout ba caméra eza na démarrer on a vandi to vandi na mama to boy lelo mutu moko intervenir na émission pour izala te yem talobaki yem ta sala yi boye dossier yango nde tozo pesa dossier escroquerie na Toronto histoire des andeni pour to banda ko pesa version na yango bozo mai bo vanda bozo explication bien bo telema soute bo na explication bien des années maman bozo lobana to keno tina suka wa comprendre so bo tanga kombo tina suka bona nana explication azwaki ba mama ba mbongo ebele ba effectivement ba mbongo so maki pourquoi les autres effectivement ngai na solo la na partie adverse ne balobaka côté ya mama bozo ba escroquer mbongo parce que so biso de sujet photo benga to ba c'est la histoire ya solo et za lokuta histoire est d'abord vrai que maman na zwa ba mbonga batu benga kiye avoué alobi oui histoire est vrai maman tozi ba sujet ba kamna ana za na 14 personnes on a eu mais ba biza plus maman alobi oui na zwa ki mbongo wana est-ce que okofuta ba mbongo no bien o li passe ba pesa biso dossier na auto expliquer yango to lobango partout maman alobi oui bo loba ngam na pesa bino autorisation amo na zo loba na yebi sika na zo loba et maman to solo ene a yebi to solo ene sika za na mbogo sika zali mais to za na Canada aw dossier bandaki maman azaki na kopa saki business na monde ba to na saba business alors bandaki ko senge ba mbongo ebele na business za ko sala alors akoy goya websa par exemple ngati Alain pesa nga 300 500 dollars pour na business na nango aiba ke business wana za okende bien za ko promettre bien que auza mbongo tanga bazini business wana ekomeki kusenga moba exceda ba mbongo azai ko ya na église oui andimi yango a hotel malibanda bandeko ba yebi en tout cas na station mona za nango une semaine yango yo soko pesinga en tout cas na ozongo selo mbongo susu ala ko proposer pe gutu tamsu na ozongo so lingi pe parce que azaki sir na business da osala alors abakamo bani ko accumuler eza ko accumuler mama wana azali kozwa ba mbongo azwi ba mbongo o ngana enregistrer za ba 14 personnes ba somme moko ezaki pe likolo makasi eyoko koma ke business yango ekale c'est-à-dire que yem ta yebi business yango so ezaki ya solo beza lokuta na obakisa te na olongola te business eyoko kale na business ezoko kale ye azaki na confiance toujours ya bato azosala bango business wana ezaki na business boyebi mama na salaka te ezaki en dehors ya business parce mututu na vie atantaka affaire ou bien une chose simbi c'est bien sûr que simbi te mabe et ça business so asala te ezaki en dehors ya business asalaka ndetanga za ko ba mbongo ya batu eza kokende affaire yango eumeli na ba témoignage tozwi batu mususu eza plus de 8 mois o azwa ba mbongo ba mususu balobi 3 mois ba mususu balobi boye ba mususu balobi boye mais il y a ça mbongo wana ni tension te ka nuire batu que so business wana simbi passé anenga ra isinga papa le linga opesa mbongo benza yebele mais ko sala ke business wana ekangami bambonga bate umeli bat baza sur na patience te parce que tant azozwa mbongo ayo c'est bon par exemple na pesi bode sanga mbongo na futa par exemple électricité bode sanga mbongo yo pardon bilo na tindaki e kebo azo c'est bon vérité te ya mambo azo sala parce que ayeba ke zaki kamda yemo ko privé kamba privé yango tourner ce mal comme na ba somme ya ebele mama ndimi oui papa le na zwaki mbongo wana mais siko business wana esimbi suste bakatinga makolote bakatinga mabokote na komi na obligation ya kozongisa bambongo wana na tuni nga bi bon banda mamo e bandi bana ba contacter yo abi effectivement pasteur na biso a contacter une église a expliquer ngai dossier na expliquer pe pasteur pasteur a yebi situation na zanango mais nazo comprendre tende nini likamango ekomi pa na po na Canada na Toronto pona mi comme ça de ce dossier c'est comme pas na biso et comme ada ko banga po ba ebe comme na réseaux sociaux mama pa dai na obanga
mais abina kamwende ne komi pa na yo po bateau ba yo contacter yo be bateau ba yebisi yo et si la plupart ya mbongo na zwa ki 80% ils ont église ici dans Sambela. Je parle avec le pasteur, na expliqué situation ndenge ezali na kanisa ki pasteur adozaki ba mwa mukeme na moli kama ngozo ya kama kasi na yeba susute ni na sala o ise kwei ekwei de cette ozana ngo yango wana mama asalaki business o e tourner mal azwaki pe mbongo ya bato. Parce que problème na biso ni neza na kati wana biso toyaka te mpona kopanza ou bien toye te mpona enfoncer trop makambo ndenge ndeko na biso ya mwasi awuti avoué mpa na biso toyaka mpo toluka totya mpe totya mwa attente entre bato baza na compréhension banini nazokondane mpe pasteur te pasteur asalaki mosala na ye akomi apesi message na ye ifala azongela bato bazwaki mbongo bamona loko bazalaki escroquer bakalme bango azongelaki bango te yango bato wana akomaki na kanda na méchant ya okende oloba partout makambo ya mbongo. Mama naza pa na biso na Toronto message apesi nga napesa papa la yo yebi nde osalaka ba émission na yo nde osalaka naza toya na mingi ya oloba te mbongo nazwaki business nasalaki esimbaki te mabe nange ezalaki mpo nazalaki koexplike bato eloko nazala kosala te mais sikoyo situation nakomi nango soko koopesa message na bandeko batutamaki oyo babetamaki mabaku nazwaki bambongo na bango bapesa ngai temps mama Gila azalaki témoin apesa ngai temps le temps tokangisa nakangisa bambongo wana et puis nabanda kozongisa mbongo malembe oyo boyoki na bareseau sociaux ndako mama nateki ndako akimi eza faux eza na bato mosusu bakendaki ayebisi ngai ya une semaine bato alaye kuna bakutaki aza na ndako ne eza bien na famille na ye bazovivre baleson di makambo oyo ebimaki ebele eza lokuta ateki ndako te aza bel et bien awa na Toronto d'ailleurs azoko business asalaka boyebi azocontinue business na ye oyo bazokopesa ye confiance lisusu na ma business asalaka bakonti korefere ye bato oyo asa business asalaka esalaka azongela baactivité na ye normal. Dossier ya mama yango wana oyo tolobaki tokoleka mpo toexplike bino mama azo escroke mbongo bi escroke te aescrokaki te azwaki mbongo mais business na ye nde emeli mbongo ya bato mpona bandeko na biso mama congolaise nayebi mpo nazwi bapele ebele epa bandeko mibali basi banini mama tokoza na mboka mundele mboka eza ya mundele fu toyebake tosintegraka mpe na mamosusu etali makambo tomoi na mboko soki opesaki mbongo na consentiment na ye moko oboya kosala deshe mpo biso na Congo tolobaka topesaka ye na nzambe na ye parce na minute oyo ata mutu moko asala décharge na mama naza te ce qui est vrai mais conscience na ye eyebi ke aofuta mbongo mais mutu asala décharge na ye aza te mama nazo bamboba mama ba congolaise papa congolaise parce que papa congolais plutôt ba business ezobotama ebele na mboko toza na confiance ebele bato ebele kutu bazwi ba problème ya bandako iko imaginer mutu azosomba ndako azwi mbongo ebele apesi mutu mpo na ndako me batika kosala document te soit disant maman be papa nasalaka makambo bandako à la longue tozomona bescroquerie komosalama biso ba congolais baso escroquer biso bambongo eza kofinga te bacommunauté mosusu omonaka anglais tosalaka na bango anglais malonge eza te français malonge eza te mais bazosomba bade batroi bandako na tozoyoka baescroquerie ya marke na biso eza te oyoka napesaki 40 000 ndenge ezala bapourcentage soki ya déposition nini balenga mbongo mukanda basali te papa tosali mukanda nini mutu ayaka kolia epa na biso amelaka biso aliaka epa na biso amelaka epa na biso voilà conséquence yango tokutana nango neti pa mama na biso oyo na porte église asengi yo lobi na mawa nzambe opesi ye sikoyo situation ekomi ndenge ezali mama wana lobi en plus papa ngai nasalaka business bato bazoboma ngai mingi eza bateki oyo église na ngai nasambelaka parce na situation naza nango eza bango fo batyanga na prière parce nakendaki bien mama nasepela mama na mingi
azo reconnaître mabe na ye parce que la situation nga na kei nango eza situation ya mabe église faut tanga na prière na kendeki nzela mabe na suki mabe mais église mutezo nazo interpréter ma maman na lobaki eleki na communauté congolaise na Toronto maman na biso église fallait que soutenir ye na ba prière na ba nini mais église nte mutezo boma ye pe bien siko na situation aza nango to souhaiter ngote leso pour meza donc bon wana pe ekozwa mate soki quelqu'un na situation mabe so quelqu'un na situation malamu donc bon wana ekozonga alors to pe c'est chance ya suka o mama lobi akolekani pe na ba télévision te mais akobenga quand même ayibisa biso ke azongisi 100% ya bato oyo bazwaki oyo azwaki bango bambongo malgré bambongo wana eza ebele na yango asengi na basala nzambe bazali baide na baprière na ba oyo mpe balingaka peut-être batutamaki mabe baide ye mbongo wana azwa chance ya kozongisa telefone tofungoli entre temps mama Cécile na Paris makambo Cécile Evezi makambo eleki na Toronto mama wana na sepeli mingi po aza penza na mutema oyo batu même ngape na okanisa te aza na mutema oyo ba mama afungoli yango pena andimi asalaki mabe siko to lapide ye te mama na so Claude Kamita talobi ye pe na Montréal kuna isika bazali ba dossier wana ezebele a petit so mama Claudia Kamita to comme na système ba phare de ba dossier tindela biso yango to megato dénoncer yango na bato bazo sala ba business ya solo ngala bato musu ba sala business ya solo na waya to na sala ba publicité na bango te pas sénal ma l'équipe pour na mameta ya publicité te azoka bato ba olia ba 14000 ba 28000 bazali na business bazali mais au pe bazo sala ngo na ndenge ya bien pété bazali mais mama akoyaki akoye na mutambu ye asala business te ya ko défendre mbongo pas compléter na business o ba proposer ki ye asala business mabete asala nde mbongo po asala business ya mabe oye mbongo wana ekei donc arrêtez ya kobenga biso oyesa biso ke mama so bobengi bosala kokufa non ye moko na solo na mama lelo na tongo aza en forme mususu ya kati to solo moyena lo bango na télévision ezate mais til que ala bien na autre solo na encourager lelo a promettre biso a bandi vie na esko normal le temps banda ofuta bambongo batazo ki kwa kota na business mabe tozo ko interpeller pe ba tout temps zo sala business na yo foyeba ba maman bazaki victime bazubi no pe bambongo na yebi bobenga ki esalaki bino passe belé bobenga ki pona kokata ke ya continuer kozwa bato bambongo te ngape na zoyebisa sabino soki babengi yo badefa mbongo so boyebi mama passe nga na otanga kombo te ka bengi bino badefa mbongo abi papa la yebisa bapesa nga shute ye moka lobi parce que ayebi te ezalaki envoûtement soki nini ayebi mutu apesa esusu mbongo te na o batikali po bamama ebele babengi balobi papa biso tokolanda biso mbongo wana te nde mama mona arespecte mingi mpe ye asuka nde abengaki papa na besoin mbongo wana te mais beyebisa nde bato ba communauté congolaise oza na Toronto bapesa lisusu bambongo kuna te po tokomi ebele selo baliste mosusu naza 22 personnes oyo nga pena nazwi eza 14 personnes ereste mosusu wana nayebi te oyo bambongo epuis bambongo yango eza pende ebele soki communauté congolaise ya Toronto président akoko aider pe situation yango wana président Edikai okoti na pe na contact na tangi komoni po eza président ya communauté na mama wana soko okoti na communauté na ye ekosala ye bien makasi ekomotive ye makasi aza mutu andimi na ye ke baescroke ye moko akendaki na business na ye kaisaki efuti nango te andimi so bokende loba boloba me nga na sololi na ye aoyebisa bino na aire na sololi na ye lelo oyo message apesi topesa yango wana oyo aza na telefone na ye raison oyo balobi azozwa ye na telefone te parce que azo expliquer bato bazocomprendre te bakomi
et comme il affecté pe na ye moko yango a préféré ga kangana no téléphone a apaiser et puis ceux qui m'a gambé kiti avant de rappeler bato akimité téléphone ezo sala pour preuve na biso ngana solo na ye 30 minutes mo bato solo na ye. Donc histoire ya maman na biso yango wana bo pesa confiance wazo sa business na ye bato ba kenda ko contacter ba contacter na merci na bato bazo aimer émission yo pour na ba sinala pe ba Michel belé merci encore. Dossier à mibale. Pour la business. Oui, au porte na si c'est bon tout banda na commentaire na téléphone pe za ofunga. OK. Merci. Merci na bato bazo aimer, merci en tout cas. Dossier à mibale na tangi comme mutute na oloba bien. Na zoloba bien na tangi comme mutute. Muto obenga ngai aloba histoire oyo ne maman alobi apesi version na ye. Wana na weyama. Mais so benga pour se justifier na tangi comme na ote. Ba mécanicien à Toronto, ngarabi à Toronto, ya Montréal te, ya France te, ya Paris te. O nyo sa bien za mécanicien à Congolais na Toronto. Nazu ba dossier ba mo rebelle hein. Nazu dossier à $14,000. Nazu dossier à $28,000. Nazu dossier à $8,000 ou $7,000. Fard na maman pesinga fard na hotel Roya. Ndeko ayebi ba mongo na tangi azui. Ya mécanicien pour maman va trouver ngai o ba pesa yo mbo luka okota na contact na ngai avant koma o ba kangisi ngai o na ke na mbila o ba congolais balinga biso te business matakate luka tokuta na miable bo bongisa bozongisa batu mususu bozui ba mbongo baza ba talibanda baza na Canada te baza na libanda ba mécanicien na lobi bien ba mécanicien ya Toronto na lingi nanga kosa polémique te. C'est le moment où ayaki atangi komo na biso parce que togoya maman na bia oya na ba caméra to kene ti place où papa wana azalaka mécanicien. Alaksaka ba mituka ne zaka yete papa mususu a 28,000 la même chose makambe bele na opesa ba indice pour ba comprendre na suki ba mécanicien. Ngai na zaka na dossier na mécanicien moko na mboko oyo bato bayebi sike suka. Nous n'avons pas oboka mabanga te mais bato ba bisika et suka parce que toza mo agréé na mboko toza na mo privilège mo carte ya muke ba pesa biso wana so oké na mbila na za mutameda voilà pour na za nango privilège ba salela biso to récupérer mutuka et na ndenga calme mbila yaki mais akata li solo wana biso to solo na biso bien na mécanicien wana pour ya linga to comme na niveau wana mais sila ndengo wana mais dossier ndenge zo kende eko kende mabe po ekomi na mamba spiritualité na kati mbongo wana nga ya passe na zoki na obakele mbasu mbongo wana bana ne babala tokota na zui ba ebele ba mama ba bengi awa ba pesinga situation ezali. Merci encore na bandeko bazoko aimer émission na biso siko tozo fungola ndeko tiri le commando nazo luka yo ndeko masoleze ebele tokobeta après awa nini DJ Frank, na na oba mabanga te, mais na boaki DJ Frank aza parmi bato abenga, il était sincère avec moi. A lobby au fala loba. Malgré na benga qui a eu téléphone te, mais le mission est là. Tous en a besoin de détruire batuté. Ils ont ma formation boyo kaka, bomoni biso hôtel mo bien à Montréal, bomoni biso hôtel à Vancouver, ils ont ma formation to Kendara. Il y a association de journalistes à Canada. C'est payant. Télé 24 d'abord. Toujours l'autorité morale azali, autorité na biso azali, mais c'est Roussel ali. Ba frère monsieur de foot ama pona biso to kene ba formation ko ozala toujours na ba éthique ya musala tout ça là. Il faut enregistrer, enregistrer la police, enregistrer la association ba lawyer ba avocat et ça va belé belé. Donc tout ça va protéger na bilo wana. Le temps tout ça musala na biso, to ya tout ça on a nenge éthique. Ezati na nenge ya balabala balobi ba kangi muto vérifier te papa. Ba escroquer ba papa de so sala bongote so ko dossier ze pa na biso to luka to chape ba maman ba benga ebingai o ba naza na liste wa je pense que ceux qui maman kombi be na ebisier ceux qui komi pene a benga ngai a privilégier ngana quand même ouais ngai quand même pour nga pena jouer rôle na zong sabato ngana yebi naza na liste wa na pesa bango et puis ba maman na bazala calme ba maman au 14 na liste wa bozala calme donc ceux qui m'ont bandi et kozonga normal. Merci DJ Frank, moi ba DJ amune na mboko yo. Merci. Ba tebele bazawa mais na boye pour
boza na ba lien ta musuna bato na olo ba yo créer mino ba problème belé moyen na boka bino bangiza te petit na ngape lourd azo tchaba me ba j'aime bela mais moyen na lo na benga tanga e penza ezate téléphone est ouvert ou à la question autour de notre lobby bien oui là peut-être toi na plateau de taba ba benga biso ou ya za besoin d'intervenir téléphone en wana ndeko boli abi pardon trop facile maman ndeko boli akoyi déjà maman ndimi na ye mabe na ya salaki après ce qui peut message n'est pas pasteur na lobité na condamné pasteur tant ce pasteur alobaki maman moi za ola na église ayoki pardon ya maman na te pasteur alobaki ou bien comment qui pété ce que comment été bo pesa nga mena bien awa ma maman to sambelaka basi na yebi ke $600 mata pour ba montant ba yebi si o ba besoin na ngwaya ba 600 400 musu na lobate pour les gens besoin te mais oui quoi qui quoi boli alobi a ko expliquer so ka futi mbongo so ba ni ko libérer ba mbongo a expliquer et puis après ça conseille na bateau ba ça ba business so ba lo monate faut faire très attention maman mabamboka ngala bakisaka mpona nde olobi déjà mpo nayokaki bozosola na mama donc alobi akopesa bambongo na bino bozala calme donc toza mpona apelisa moto te mais toluka solution makambo nyonso eleka bien bato bazwi mbongo na bango na mama oyo adefaki comme ça makambo tu eleka mais conseil eza mpona bato basala business bandeko na biso bacongolais oyo basala business nazwa bacours ya formation ya business pendant 6 mois nazwa bapesa biso ba conseil sozo sa business mutu ya biso business yo za musika kondimaka ndenge wana te business pour ça lango bien il faut quitter sur le terrain otala réellement ceux qui bateau net bakoye biso lelo ke o ba voiture ezotekama na Congo ba somba ba jeep boye ezotekama omwe batebele baleli pe bayebisi eka na musika na telefone msu bandeko ba na Congo kuna bayebisi ke o ba voiture ezotekama jeep boye na mona na komi mama Julie merci mama Cécile voilà ozomona batebele bakufaka ndenge wana bayebisi likambu na musika akiti sur le terrain te pour à vérifier soko ça business kita sur le terrain vérifier si réellement eloko wana eza malam ke oya ko se retrouver plus tard au perdre ba mbongo ebele o ekotisi susu na ba problème et puis herbat basala business conseil msu ezaka nini biso eto sala business bandeko na biso ya mangala to kanisa to zalaka na positivité na mtu kende na oteka 10 sacs na ngana ke somba sacs na nga fufu boye na bandundu kuna na osomba 200 sacs ya fufu na zoya na oteka ngo $30 donc au beti calcul ya 100 sacs ya fufu na kozwa msusu boye soki 3000 yo déjà calculer na positif mais ozo calculer te ke négativité pe koko ya ozo mona bilo moko boye ko ekoko ya pene tuna kende na babandundu na ke somba fufu mbula sote ebeti babiloko nyonso wana mindele ba calculaka mindela sa business bongo te ke a viser ka ndena na oteka matungulo na kozwa $1000 kana mwa wana non business basala ngo bongo te omoni biso batu balela parce que mundele achaka atie positif atie négatif atie réussite atie échec azo travailler na échec plus que positif pour esala mutu lobby faut botalaka ndenge batu bango ba fonctionnaka et ko sala pe bien ceux qui yo sa business otala ba tout nyonso wana parce que olinga te mutu monte na mukila sala business lelo amataka kaka na suka tala bato nyonso basala business msusu zotala na ba documentaire mona ba millionnaire ba bete bino ba masolo ndenge ba kweya pe dikubwe bou abambani mais comme c'est préparé dans la cœur neke échec ko yelanga anytime au moins mutu wana ozala makasi ya ko relancer le sous business na mais ce qui yo teka na mutu na okende na sa business bo na ozwa ka 100% bénéfice okokwea ekosa le trouble obeli pe ba tension obeli ba bilo mususu ya ndenge wana ozomona eza concept pour batu basalaka ba business et puis conseil mususu ndo lobi mambo ya bato ba pesa OK muta pesa neti ngabo Julie na o defa mbongo pano na defa bien te $1000 o defa ngaka na munoko non
toza na poto bapapier ezali contrat ezali banini tout ça là il faut ça là décharge ezali que Julie ya c'est vrai que na camarade na o mais quand même il faut décharger ezala parce que bokendaka église so koti na Bible au mona Amalek bandeko mais nzambe ayebisi jamais kosomba terrain wana sans contrat il faut ça le contrat mambo contrat bandi lelo te zana kati ya Bible kota na kati ya Bible okuta contrat bandeko nzambe abi non okosala zwa terrain wana bongo te il faut ça le contrat pourquoi nzambe alobaki na ndenge wana parce que ayebi ke mutu akobaluka na ye na minute ozomona parce que maman a besoin d'être sincère c'est vrai andimi ke azongisela bato wana bo bato mosusu ope toza pe na bamasolo mosusu ke apesaki mutu pe mbongo boye basigné badécharge te mutu wana akomobinisa ekomi ya baconflit donc il faut kosalaka mpe badécharge kotika makambo ka otenga na ndeko notemaka business ezali makambo ya papier. Merci. Voilà, merci Maman Bibi Spechanga, na ba compliment émission na biso. Maman Cécile alobi Koko ya Paris Hilton a perdant nyonso tout na une journée na cash boursière. Donc ezalaka nango. Oui. Mais Maman Moussus balobi il faut ça la reconnaissance entre temps to yambana moto. Bongo toko abi asala pe reconnaissance ya ba dette wana po ezala ezala sécuriser mamango toujours ba tant pe ba pesa mbongo ba sayaki ba décharge te soto suka allo mutazo na biso na ligne. Bonjour papa Alain, bonjour maman Booster, ngala ngana intervenir mon par rapport à dossier. En tout cas nalandi na boke binyoso bengo lobi maman andimi ke makamu nyoso esali malamu mais ifalaki toyeba mpe mamango nani mpona soki tokutane na nzela asengi parce que kobomba identité na ye ezali mama kosunga communauté te mpona nini parce que mama azozwa mbongo na lokuta ndenge olobi na mutu azokosa donc lisumu na ye eza kaka kozwa mbongo te lisumu na ye ezali mpe lisu ya kokosa bato mpona kobimisa mbongo donc kosenga pardon wana ezali mpo bakangi ye ezali vraiment te ke mpo soki mbongo ntambo par exemple ebimaki na business oyo baescroke wana alingaki kocontinue kosenga bato mbongo donc nde balobaka azali sorry because she got caught baza sorry te mpona motema na échanger et vraiment nazomona ntina ya koprotege ye te parce que oyo bozoloba peut-être eza par rapport ya bato ya église wana mais nous ne savons pas ce qu'elle a fait dans sa vie ti akoma na likambo est-ce que bobanzi vraiment ke mama wana crime na ye liboso asali yango kaka sikoyo il faut bato ya ndenge lolenge wana bakombo toyebaka tosala traçabilité toyeba soki mpe na azalaka na Hamilton azalaka na Montréal azalaka na Paris na Congo aboma nani nyonso wana ezali important mais kofanda bokoloba ke neti mama wana aza motu malamu asengi pardon non eza bacrime oyo nyonso asali kosenga mbongo sans koloba na motu vérité sans koloba eloko epuis na ndenge olobi ke ainvestir yango na babusiness oyo baescrokaka bato nous avons aucune preuve papa Alain yoza na mama boza bajournaliste d'investigation preuve nini mpe toza nango ndenge olobi ke preuve oyo bato bapesaki mbongo eza te preuve nini mpe toza nango ke atindelaki ndeko na azalaki obela te ubie ta mosusu vi na ye mobimba avivaka kaka bongo azwi alasengi pardon donc eloko ngaka oloba kaka azali vraiment mutu ya kobomba te azali mutu ya kobomba te nga nayebi lisolo na sisa ya mama moko kala donc tozala na poto kala ayaka tosangisa bambongo seli wana western yalaka te plus de 50-100 personnes bapesa bambongo bavalise mama wana akoma na Bruxelles afungola enveloppe
abimisa mbongo asomba 2 voitures azwa bilamba nyonso batindaki ateki yango na kini ekomi lokwa biloko ya commerce na ye. Donc vraiment kolimbisa bozwa likambo sérieux bamama oyo bayokisaka bana na bango soki baza ebele na poto bazwaka bambongo ya bato basalaka boye kopomba ye kaka po alobi pardon en tout cas mpo na ngai naza satisfait te. Merci beaucoup. Merci beaucoup Ndeko abengi biso. Je pense qu'on a reconnaître voix. Et la voix il y a Ndeko Olivier Bolia. On a reconnaître voix naie. Voilà, on a des points de vue naio, mais pour nous répondre à la question que soka banda kalobi asalaki business na yebi sibino ke na sona mama na tongo. Afungoli oyo eloko ezaki tozaki surpris parce andobi d'abord vérité. Qui a joué bambongo. Tant alobi ka asalaki business ya mabe ya ngoto pesi pe confiance pour andimi nan. Soka banda ina ko résister nenenga na sabino na moni clarté na badir na ye. Oui, andimi asalaki business na ngam ndena yebisaki na bi mama ozo obligé to yebisa so business osalaki za vie na yo. Donc asalaki pena business esimbekte Ndeko Olivier bole na moi confiance opesa kanga wala bo pesa biso télé 24 osalaki investigation. Ata babandima ote ale mama lobaki lokuta to solole na ye. Bato nyonso tu okaka basuki na cour o na justice o na caisse o ne ko masoki elekaki awa bozala si tous les deux côtés. To solola kana bango to yoki côté to sololi côté. To yokoloba to yaka te to pesi version o to ebite. Et ça nanu eleka awa te parce ba réunion sala ma rebele na avant émission sala. Ba commission pene koti ba to débattre ba te belé pour na émission mine bon mona ele kaga ezai. Nyonso ba boya ba rapport ba suggestion nyonso o to vendre la ngo to sola ngo to ba ndene na bon sana mon maman bibisha na ebesi gazati ma biba émission na biso za bien. Donc eza parmi les missions so monde to leki to pesi bino enini eza ba histoire ya solo to vérifier ngo poto kenebena na la compte te ya musala na biso ya biso. Donc papa Olivier na omega ozongela yesu na solo na yopo na minute yo to linga to tika pe manabo comprendre quand même eza choc pour madame suto lo ba na télévision te mais eza penda choc maman perdre ba mbongo nani ya yemo ko ebele oyo voilà, merci maman Yolande Mutumosi. Maman Yolande Mutumosi abi andimi to pesa etan aza mutandimi a opesa. Merci encore maman. Téléphone abiso dans 5 minutes aussi cette émission Ndeko. Moi n'attends ma mulelo ba comme belé ba toi na région exacté. Donc c'est ça. Merci à Uka. O bazala mutema ondima bandima. Téléphone ngwana tona 5 minutes tegali. O bazala besoin otuna question. O musubiso de tuna ite tam suto gozongela e. To sola ba pelo bazo zoate o mama azo zoate kangi téléphone te parce que ba choc ne na expliquer parce que vous comprenez à ça zong ces réponses c'est pas la plupart bato bazo ngimbo ba église ba expliquer. Je pense que biso na bino na bato ba sambe l'église mona mama wana ba okeno tuna pasteur bi ba yoka kité moi je pense que naza yebi pasteur wana à la série ou bien lobaki bino boyoka endete pour pasteur wana za parmi ba pasteur bien na mboko bino nde bolala boyoka eteke mbongo bale et a ozonga a ofuta ba mbongo wana. Donc c'est ça auto zaki na ngo ya oloba yango wana. Donc to pesa etan to monde ba twaza ku banda ba yoki ba voilà pas la so ba communauté na se suka gabo ba mama ba papa to sala ka ke to pesi mbongo ba mbongo so ba sala ba décharge la wa et ba $100 pe na kineze belé mais awa ba $100 ba 100 euros peut-être au ça ba décharge mais so comme déjà l'école à 500 euros be $500 et là ya mbongo belé il faut ça là ba décharge pour le kabula kaka ba tuna ba groupe na ba famille zali kama moi sina mbongo o atari moi sina ngamisu mabe azoki mbongo na mafutite. C'est ça le problème, c'est ça le problème. Biso toza ba mi mususu ya bien wa o ka penda ba mi d'enfance mais akweli problème na ye na yo sala musala na ngana lobi mbongo kei na bato zo kama me muto azama yele bene na classe mais comme eza musala na ngana musala yango. Donc so to comme na ba niveau mo mama to longola na bonzambe leki biso mingi na mo tamu sezo senga ku bonzambe zalate
10 kutu zo pesa soki offrande bazo pesa kutu na l'église organisée les a na récit donc preuve kutu ezali déjà yo bimi na église o chedim ba pesa yo preuve ezali modèle si mutu mbongo libanda na preuve ozozwa te. C'est ça aussi le problème pour la Congo. Mbongo facilement mutu na teka bandaku o mona ata histoire mo tanda wa tekaki mais aussi mbongo nyo surtout bu opesi na simatanga la ya oloba bo alena mwasi ba songi siko songi za OK ba oseno mama mabe kuna ba pe rapport tolo bate siko tolo bate bolani songi sa mbongo batu soko yibaki pasteur isoko po yeka ko sa délivrance c'était suka nos arate évangéliste batu mingi ba mo sana ba ngwa wa mutu ti akosa na théologie ozana te bo appel aux autres ko sa no évangéliste pour ça théologie les appels te vous savez théologie côté batu pour ba moi français bien côté appel lingala bien et ça va nango mais soko ça ba délivrance ko kendete ya mo ba prophétie comme ya lokuta ba musuba ko ba métier noir ba musuba ko ma belé et comme si on l'accès ba genou parce que ba appel les alagité bato comme wole la ba sala mnene lokola ba misisa mokili to suki wana lelo o balandi biso merci mingi o ba bengi te je pense que ba yoki pona osuki ça na opesa mama maloba clôturer émission neta bandaki émission to sala ba décharge ngala na pile mutu na ngai azali ayebi na otanga communauté mais surtout sala faire ce que vider tout ça toujours ba papier ba réunion to bengani na sima na balcon de yaka boye aye ataida o na mama ina nga omela o na lingala te to sali ayebi mutu na zolo to sali ba décharge ali do atabora mukenga bi yango wana équipe no to sala na télévision ba yebi moi 100 francs et les grandes nini nana azwa ngwa c'est comme ça. Yango moni to zalaka yo be bato ba umeli bakabona atendeni c'est ça transparence ne ndi mutazalaka ba mbongo bo pesa pe mususu ya bisinga papa yeba ite kuna pesa mbongo ozi $1000 bana keso o virer kuna papa yebite siko comme explication yo ko kosa su papa na ndako pour nini vérité exacte toujours c'est qu'un problème à terre tout ça na vérité mais maman asuka mama mwana taka kombo ezate obengaki ngana bengi pour na besoin mon te mais tout freiner et le wana mais maman pe wana sika zala lobby papa na ozasu monga batute et d'abord téléphone na zo amo souté pona kombo nengo Olivier Bola lobby to pesa so kombo mais ego EDP ne logo te parce so pe lelo to zangi ser wana ngana pe uzaka pasi mingi to pesa chance suka ya deto lobara a démarrer makambo bien asala musala bien mama na sala pena musala très bien bato bayebi ezaka ke akwe libère ndeto lobaka mais la muki a popoli nzoto a continuer vepe continuer pona zaki na ngwa loba ngwana maloba mboko pona suki sa na ndeka na loba na début ba obazala ba sujet bobengi tokoya tokokabola ba sujet pona ezali quoi thérapie omoni moi pour condamner ba mama o ba benga kinyonso ezate ezali parce que esali pasi à la vitesse kaka na ke de kuna ba mekano kolobya likambo donc eza thérapie pona bango fo ba loba makambo ezotungisa bango mais pona makambo o etikali en tout cas bandeko soki ozo sala business to ozo defsa mutu mbongo il faut osala toujours des charges ko bosa na tata bo ba camarade ngwande nini sala des charges et ko sala yo bien pour plus tard peut-être oya récupérer mbongo non parce que ya munoko boso boyibo ke na police et eloko moko ko simba te et puis na ba pasteur neto o ba pasteur ya batu mo bazape na makambu wana te ndenge abakana jobi bakana dia baloba nini balobara elo moko bo adage mo baloba babi soki opesi okei na église opesi offrande pas pasteur soki vie na changer te to omoni retour ya ba offrande wana te eza responsabilité pasteur te ezelo bakana dia baloba donc eza responsabilité na yo eza pasteur te yo ko ti offrande ozo za retour po ba dona mitu ekoma bon que soit ti offrande fois wa mbongo nde bazote ya bango te eza responsabilité pasteur te et donc ba pasteur pe bana makam na bango ba pasteur ba ko zala te ba kontra ti na ba via bandim ba pasteur bazo pesa
évangile ozomona me makambo oyo elekaka na nsima oyo bato bakenda kosala bahomme de dieu bazala na bango pour rien ozomona ezali nyonso eza ya responsabilité ya pasteur te donc faut vi na yo ebonga to otiaki ofrande ya 10 000 $, okei lobi nango eloko moko esalemi te eya responsabilité ya pasteur te eza ya responsabilité na yo moto oyebi parole de dieu nde okende directement pa nzambe okende kolobela nzambe ce n'est pas le pasteur. Voilà elo na koloba yango wana donc merci pour la bato nyonso o batali biso ba sujet ezali ebele tokwana ba sujet mususu bokoyoka ba sujet mususu ya grave oyo kuta eza mokie ya grave penza oyo ekokamwisa bino moko me tozosala yango mpona nini nde nazoloba bato bazopesa ba sujet eza thérapie mpona bango. Merci ezalaki Julie po ya Lama Alain Kindeki, Toronto, Canada. Merci. Télé 24 Live, votre réseau d'information.